Na biso mpona makambo ya francophonie, parce que mbongo wana ebimi, eza mosolo moko ebele. Bakoki mpe kotia yango na la police, tokotonga banzela, tokotonga bahôpitaux, baécole. Mbongo wana mpe koservir biso. Et puis importance ya sit-in wana ezalaki mpona makambo etali organisation ya CENI oyo ya OIF, francophonie oyo boye. Na mutu nango tozomona madame Louise Mushikiwabo, oyo azali sujet rwandaise, bras droit ya monsieur Paul Kagame, plusieurs fois ministre ya Paul Kagame. Alors biso, mpona biso, tomonaki yango eza insulte mpona mboka na biso. Très bien. Ah, tozalaka wana te. Bana ya Ngaliema babengaki ngai précisement na quartier Musei. Il y a une partie oyo babengaka Diabo. Na kati ya quartier Musei, il y a une partie babengaka Diabo. Partie wana bakosouffrir na makambo oyo etali courant, mais bakomaki koutiliser courant ya oyo eza na camp Tshatshi, na camp militaire, camp colonel Tshatshi. Il y a un général oyo akomi kotekela bango courant, kokata courant heure ye moko alingi. Chose grave, général akomi koteka courant. Je ne sais pas sur base ya quelle compétence général akotekela baikongomani courant, akobima na camp militaire. Je vous informe tant que sentinelle de la République. Très bien. Parce que kokende kondima okangama parce que ozoboya madame wana rwandaise, nani? Présidente ya francophonie. Non, présidente ya OIF, elle s'appelle encore, son nom c'est, kombo ekozonga. Bazoboya yaya awa. Ozomonaki soki ozwi même sur le plan intellectuel, soki ozwi même dans le fond, soki otali baobjectif ya francophonie na kati kuna, eza, je crois, na 88 états. RDC mpe eza na kati. Baza kopromouvoir culture, enseignement, langue, makambo ebele ebele. Certes, bazali mpe kopromouvoir paix, c'est-à-dire kosenga paix ezala. Nayebi te soki francophonie baza na armée oyo esengalaka bakende kotia bakimia na bapays membre. Alors ntango pays oyo ozali, bazali na barelation bilatérale na Rwanda jusqu'à preuve du contraire, frontière ezali ya kokangama te. Ntango nyonso oyokaki même mwana mboka Jean Pierre Bemba ayaki awa, esengelaki basolola na bandeko ya EAC. Je crois kaka Barwandais nde bato baboyaki, babike baministre na bango, babike moye baya te mpe bacondition ezali malamu te. Ningo bake, on est ensemble avec ces gens là. Ndenge bosalaki marche samedi le 20 nde elekaki wana, nde napesaka itinéraire ezalaka gouverneur nde faut apesa bino itinéraire to itinéraire bino nde bosenga? C'est-à-dire na document oyo ozali kokoma, conformément à l'article 26, okomotive d'abord, c'est-à-dire kokoma komotive eloko nini olingi kosala, parce que tondimaki démocratie, tozali na monarchie te. Na démocratie, totikala même na hypothèse ke tokendaki na baélection transparente et ke baoyo baganye nde bango baza na pouvoir. Oyo baza na pouvoir basalaka bamarche te. Je mets quiconque au défi ayebisanga pays nini omoni basalaka bamarche te. Baki osoutenir te, bango baza nde kogérer. Ozokomba sikoyo, oyo bazwaki suffrage majoritaire te, bango nde babengi bango opposition. Sikoyo lolenge na bango kos'exprimer en démocratie, en particulier le cas ya Congo, bakos'exprimer soit na bamarche, na balettre, na badéclaration. Ozo comprendre? Oyo bazokamba, oyo basalaka bamarche te, bango nde baza koagir. Alors sikoyo, dans la faisabilité, c'est-à-dire ntango bokomotive objectif na bino na itinéraire, motivation, soki bokosala marche yango mpo na nini mpe bokosalela yango wapi, alors nde ye akoréceptionne document na bino mpo na faisabilité. Nde tolobi likambo ya koapprouve na koapprouve ezali kuna te, eza likambo ya koprendre acte. Mpo na nini? Elimbisa ndeko, tokendaki na Sun City, toyebaki ke tozali na état dictatorial. Ozo comprendre? Alors na Congolais nyonso bazali kosala biso confiance, tokolobela quelques dossiers oyo ezali, parce que ezali émission ya actualité politique. Tokolobela dossier interdiction ya Moïse Katumbi na Congo Central, tokobeta sete nango. Tokolobela lisolo ya sit-in oyo ezali interdit par vice gouverneur parce que boulevard du 30 juin ezali zone neutre, tokobeta lisolo nango. Tokobeta lisolo ya président ya CENI Denis Kadima oyo akendaki kotala vice ministre, ministre intérieur Peter Kazadi, mpona koyebisa déjà makambo etali fichier électoral mpona barépartition de siège. Tokobeta lisolo nango, tokolobela yango, c'est très important. Et puis tokolobela voyage ya chef de l'État oyo azali kolongwa déjà lelo na Kinshasa, mercredi akosala 4 jours kuna na Chine, kokutana na homologue na ye mpona kosolola par rapport ya baaccord ebele ebele. Yango nde tokolobela na midi ya lelo. Tokozanga te tobeta sete na oyo elekaki samedi, c'est très important par rapport ya actualité politique. Na sepeli lisusu mava tokota na kati ya émission na biso. Tozobeta sete émission Bomoko na Ekolo ezali émission oyo ezali kosangisa bacongolais nyonso. Certes, ezali émission ya analyse na débat politique, mais awa toanalysaka bafaits, awa bapropos tenus par invité na biso ezali kaka koconcerne ye, mais totiaka mise en garde to tozosala analyse, to analyse bafaits, mais totouche baindividu te, to personnaliser débat te, surtout na baautorité bazali kotala biso. Même ye moko chef de l'État, il faut critiquer gestion, mais kotoucher personnalité ya motu nde awa tolingaka te, parce que ezali débat républicain, émission pédagogique oyo tozali koréfléchir. Baservice ebele ezali kotala biso, baautorité ebele bazali kotala biso, bana mpe bazali kotala biso, balingi bayoka nini ezoleka na kati ya mboka na biso. Tokabola makanisi na bacongolais nyonso. Certes, bozali na baka moko te, mais tosala analyse oyo ekopermettre motu nyonso acomprendre mpe ayoka. Kofinga ndeko na yo te, koloba mabe te na bapersonnalité. Soki oza na bapreuve te, koloba likambo wana te. To réfléchir bomoko na ekolo, tozala lisanga mpona mboka na biso Congo. Yango bomonaka tosalaka, tobengisaka bandeko ya opposition bazala wana mibale, bandeko ya pouvoir mpe bazala mibale. Soki mpe mokolo wana mpe ndeko ya société civile to mouvement citoyen kozala na plateau azali, mais tokabola makanisi, debeleka na kimia, na kitoko pendant 80 minutes po permettre bakongoma nyonso bazolanda biso bacomprendre nini ezali koleka na kati ya mboka na biso. Yango tobengi yango bomoko na ekolo, Ligue des champions. Naza na plaisir ya koyamba lisusu mwana mboka Bruno Mibenga. Bruno Mibenga, ye azali cadre ya parti politique ya mwana mboka Adolphe Muzitu, Nouvel Élan. Tomoni lisusu mokolo ya lelo, tokumisi Nzambe ndenge tomoni ya bonne santé, malgré azalaki na esika moko ya kokoso, mais Nzambe asali grâce ya komonana lisusu mokolo ya lelo. Topesi yo mbote mingi, mwana mboka Bruno Mibenga, mbote. Mbote mingi, ndeko Bron. Merci pour l'invitation et puis merci na implication na bino bajournaliste nyonso, bana Kini, bana Tshangu, bana Masina, bana Mapela, oyo boye bazalaki à tout moment kose déranger, parce que boyebi tozalaki ya kokangama jeudi le 18 liboso ya ambassade ya France, parce que bisika oyo boye tokendaki kosala sit-in na biso mpona makambo ya francophonie, parce que mbongo wana ebimi, eza mosolo moko ebele, bakoki mpe kotia yango na la police, tokotonga banzela, tokotonga bahôpitaux, baécole, mbongo wana mpe koservir biso. Et puis portage ya sit-in wana ezalaki mpona makambo etali organisation ya CENI oyo ya OIF, francophonie oyo boye. Na mutu nango tozomona madame Louise Mushikiwabo, oyo azali sujet rwandaise, bras droit ya monsieur Paul Kagame, plusieurs fois ministre ya Paul Kagame. Alors biso, mpona biso, tomonaki yango eza insulte mpona mboka na biso. Très bien. Parce que côté mosusu tomonaki régime ya place bien oyo afiki kosala audit na makambo ya fichier électoral te, mais côté mosusu tozomona bango: oh non, il faut tosala jeux ya francophonie. Mais comment est-ce que na Est, na Kwamouth, na Kinshasa, na Bumba, par-ci par-là insécurité ezali, na Congo Central awa boye bino bozopréféré boorganiser feti awa, mais au moment où baprovince na biso misusu eza na kati ya sécurité? Puis ozomona keno toza na bato moko baza na conscience moko très avancé koba nini, francophonie wana ekopermettre biso totonga bastade moderne ya basket. Donc mpo biso totonga bastade, totonga banzela, totonga basite, ezosenga ifo kaka jeux ya francophonie esalema. Yango wana ozomona, ndeko Bron, la police ekangaki biso, emaki biso na Ipekin, bisika oyo boye tolekisi mwa mikolo ebele kuna. Mais biso tokocontinue combat wana jusqu'à ce que sommet ya francophonie ekosalema te. Tozobengisa bacongolais batelema bisika nyonso bazali. Batravaux eza déjà avancé. Mais batravaux eza avancé, eza kaka na cadre mpe ya kobongisa mboka. Soki babongisi nini, Kini mabe eza place nini? Est-ce baétudiant bakola na ome wana te? Soki bazotonga kote ya stade Tata Rafael wana, bakobongisa mpe stade, bana na biso baleta nini, hotel wana, batouriste bakoki koya, bana bakongomani mpe bakoki kolala wana. Donc moi, je ne vois pas que non, bazotonga misala ematie koso, ça n'a pas d'importance. Le problème na biso, tant que Louise Mushikiwabo akozala na mutu ya OIF, il n'y aura pas de francophonie awa. Ozomona, ndeko Bron? Wana eza combat. Parce que wana eza combat na biso, parce que kondima sommet ya francophonie na minute oyo boye eza lokola bacrache na plus de 15 millions de Congolais bazokufa butu moyo. Très bien. Depuis Louise Mushikiwabo azali comme secrétaire général ya OIF, est ce que boyoki akondane nini, akondane Rwanda oyo aza koagresse biso? Soki OIF wana ezalaki eloko ya malonga, pourquoi Sama Lukonde abwaka koapparaître na fichier na nini, na photo de famille? Yango omonaki tobi lokola bafrançais moto bazosoutenir makambo wana. Biso tokotika combat oyo bote, tokokende yango ntina suka. Très bien. Tobimi na boloko, tokocontinue combat. Jusqu'à ce que peuple congolais akose débarrasser na makambo ya francophonie et puis tokose débarrasser na monsieur Félix Tshisekedi. Merci mwana mboka Bruno Mibenga. Tozali mpe na sentinelle ya République, mwana mboka Martin. Ye azali Congomani, analyste politique, mais azali koappartenir na parti politique Congo en avant ya mwana mboka Médard Kakolongo. Ye mpe kotala biso na troisième journée ya Ligue des champions mpona kokabola makanisi ya Bakongolomani nyonso. Mbote, mwana mboka Martin. Mbote na yo, mwana mboka. Mbote na bandeko na ngai tokopartage na bango plateau. Kasi mbote mingi na Baikongomani baye balingaka komona to koyoka ya bango sentinelle de la République, Martin Balela. Tant que sentinelle de la République, ndeko, oyebi biso babengaka biso, baconsultaka biso na badossier ya République. Biso babengaka biso te na baquestion oyo etali baindividu. Non, la tozalaka wana te. Bana ya Ngaliema babengaki ngai précisement na quartier Musei. Il y a une partie oyo babengaka Diabo. Na kati ya quartier Musei, il y a une partie babengaka Diabo. Partie wana bakosouffrir na makambo oyo etali courant, mais bakomaki koutiliser courant ya oyo eza na camp Tshatshi, na camp militaire, camp colonel Tshatshi. Il y a un général oyo akomi kotekela bango courant, kokata courant heure ye moko alingi. Chose grave, général akomi koteka courant. Je ne sais pas sur base ya quelle compétence général akotekela Baikongomani courant, akobima na camp militaire. Je vous informe tant que sentinelle de la République. Nga nayaka koloba bilobaloba te. Je vous parle makambo nga nakomaîtrise. Ya en général na camp colonel Tshatshi akotekela Baikongomani, bandeko bafandi na parti oyo tokobenga parti Diabo, akotekela bango courant. Lelo bandeko wana basali plus de 7 jours bana courant te. Pourquoi? Parce que l'un d'eux alingaki azwa départ unique. Général asengaki 500 $ mpo bapesa ye courant départ unique na cabine euti na camp militaire, na camp colonel Tshatshi. Ndeko wana apesaki mbongo, mbongo ekomi na maboko ya colonel, ya général, 300 $. Colonel, général asiliki, akati bandeko wana nyonso bazali libanda, bazali aux entours ya camp colonel Tshatshi courant, bakofanda molili. Yango tokobeta mbela na bakonzi ya mboka na biso: comment est-ce que un général akomi koteka courant? Très bien. Moi, je sais que camp militaire ezalaka dirigé na commandant du camp, et puis général akomi koteka courant, akobima, tindaka bapeti na ye, bakoya na bataxe, bapapier, bakokoma yo kofuta 10 000, ya kofuta 6 000, plus de 4 à 5 avenue oyo. Soki bakangisi mbongo, bamemeli général chaque fin de mois. C'est une chose grave. Merci. Tokotalela, tozojimele yango, c'est très important, mwana mboka Martin Sentinelle. Tozali mpe na mwana mboka Serge Taboko. Serge Taboko azali ya ECiDé, parti cher ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi. Ye mpe aye kotala biso na media lelo po tokabola makanisi par rapport à actualité lelo. Mbote, mwana mboka Serge Taboko. Merci beaucoup, merci ndeko Bron pour l'invitation. Napesi d'abord Nzambe merci. Grâce na ye nde tozali na bomoi mpe tozali na makoki mpe makasi ya kotambola mpe ya koya na plateau na mpona koloba. Na profite mpe na même occasion mpona kopesa mbote na bayimboka oyo tokokabola na bango plateau moko lelo. Pourquoi pas koremercier Bacongolais nyonso babrave oyo tozalaki na bango mokolo na samedi mpona kolakisa na molongo mobimba et qu'on libère pas un peuple, le peuple se libère seul. Nous sommes déterminés ya koboya kozala bawumbu ya bandeko na biso lelo bazali na ivresse ya pouvoir. Tokokende bango na suka. C'est la raison pour laquelle c'est mardi, c'est jeudi, lobi tokozala na sitting liboso ya chaise ya CENI oyo ezali awa na gare centrale. Mais soki kolimbisa ngai, nayebi ke sujet particulier esengaka débat te, mais na kopermettre ngai naloba ta une minute. Nakomelaki, abandaki kobenga nga kulutu parce que tomonanaki na ye na université, biso toprécédaki bango. Le jeune frère Lumumba, c'est quelqu'un que j'avais beaucoup d'estime na combat na ye, mais nalukaki même mokolo moko tokutana ye, malgré adisposaki ta te. Lokola namoni ndeko na ye awa, nalingi kokomisela ye mbote ke etumbu oyo abandaki eza oyo azosala sikoyo te. Azonga na litumbu oyo abandaki. Bo bazokamba lelo baza mpe bajeune lokola biso, lobi akoki kodirige mboka oyo, parce que kokende kondima okangama parce que ozoboya madame wana rwandaise, nani? Présidente ya francophonie. Non, présidente ya OIF, elle s'appelle encore, son nom c'est. Nkombo ekozonga, bazoboya yaya awa. Ozomona ke soki ozwi même sur le plan intellectuel, soki ozwi même dans les fonds, soki otali baobjectif ya Francophonie na kati kuna, ezali, je crois, na 88 états. RDC mpe eza na kati. Baza kopromouvoir culture, enseignement, langue, makambo ebele ebele. Certes, bazali mpe kopromouvoir paix, c'est-à-dire kosenga paix ezala. Nayebi te soki Francophonie baza na armée oyo esengalaka bakende kotia bakimia na bapays membre. Alors, ntango pays oyo ozali, bazali na barelation bilatérale na Rwanda jusqu'à preuve du contraire, frontière ezali ya kokangama te. Ntango nyonso oyokaki même mwana mboka Jean Pierre Bemba ayaki awa, esengelaki basolola na bandeko ya EAC. Je crois kaka Barwandais nde bato baboyaki, babike baministre na bango, babike moye baya te mpe bacondition ezali malamu te. Ningo bake, on est ensemble avec ces gens là. Sikoyo yo ndima okende kokufa na makambo ya wana, eza makambo ya buzoba. Ozo comprendre? C'est-à-dire esengeli tobunda bango bazali en complicité, parce que nalobaka yango ntango nyonso mpe nazali kozongela: ce qui se passe au Congo, kotala kaka Kagame na Museveni te, parce que Kagame na Museveni mokolo moko te baya na Congo basenga apport ya armée congolaise to ya bapoliticien congolais mpo bakende kolibérer bamboka na bango. Par contre, des politiciens congolais depuis 96 kino na moya lelo, ezala bo bakɔtaki na armée na oyo basalaki opposition, bakendaka na Rwanda, na Uganda mpona kokende kosenga misolo na minduki, baboma Bakongolais mpo bazwa pouvoir. Alors il faut koluka cause ya problème mpo tolibérer mboka, olie ya kosala baje ya oyo nani, soki bacombela, soki baye te ndeko. Alors soki ya ye mwasi na moko nde moto akoka kozwa badonnées wana. Donc voilà, sincèrement, je partage pas mvoye azolandela sikoyo. C'est-à-dire c'est le même schéma avec ceux qui sont au pouvoir, ndenge combela baki baya te, baya te. Après ça, même soki bayaki, ekochange ni? Donc il a un avenir, atika biloko wana, azongela komba na ye oyo toyebelaki na yango mpo tolibérer mboka na biso. Merci, mwana mboka Serge Taboko. Tozali mpe na mwana mboka Roland Tali. Roland Tali azali Congo nous appartient, ye azali analyste politique mpe kokabola makanisi na midi lelo. Mbote, mwana mboka Roland Tali. Mbote, ndeko Bron. Mbote na bakodébatteur nyonso tozwami na bango nyonso ya plateau. Mbote na bahéros de l'ombre nyonso oyo baza na nsima ya bacaméra, oyo baza na kati na réalisation, oyo bazosala ete mokili mobimba, diaspora, balanda biso. Et puis je dis bonjour na bandeko nyonso bakolanda biso na kati na Grèce, na kati na Chypre du Sud, na partout na France oyo bazolanda biso, napesi bino mbote. Merci. Biso ozali Congo nous appartient, toza structure oyo toye comme troisième voie na kati na mboka na biso Congo, parce qu'on a vu comment est-ce que les politiques baza komema mboka na biso, bazomema na mobunga mingi. Et lelo tolobi non, il faut toluka moyen, toluka tosauver mboka na biso. On est là pour défendre les intérêts de la République et c'est pour ça tosali oyo tobengi bongo Congo nous appartient. Merci, mwana mboka Roland Tali. Nalingi tokabola makanisi, nalingi vraiment to réfléchir. Émission lelo ezala émission moko pédagogique, émission moko vraiment scientifique, surtout tosunga bandeko bazali kotala biso na makambo oyo tokolobela. Tokobanda na interdiction ya entrée ya mwana mboka Moïse Katumbi na Congo Central. Est ce que na Congo, na mboka na biso, toza na état de droit? Est ce que ezali excès de pouvoir? Est ce que na mboka tokoki kointerdire ndeko Jésus akota na Congo Central? Ndeko Roland akokende na Lubumbashi, faut senga autorisation. Ndeko na biso Alain Taboko, mpo kende Bandundu, il faut gouverneur ayeba. Ndeko Bruno Mibenga, mpo kende Kasai, il faut basenga autorisation. Oyo esalamaki lobi, kointerdire mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe kokota na kati ya Congo Central, est ce que ezali excès de pouvoir? Ezali état de droit? Est ce que Moïse Katumbi, il fallait azwa autorisation ya kopermettre ye ya kokota na kati ya Congo Central? Et puis ezalaki mpe campagne te, peut-être ezalaki na kobeta tour, atala peuple congolais en tant que Congolais. Est ce que ezali excès de pouvoir? Ezali état de droit? Il fallait azwa autorisation, il fallait azwa visa, il fallait esalama? Oyo esalami lobi, image nini epesi ya mboka na biso, surtout ya état de droit? Mwana mboka Bruno Mibenga, 2 minutes 50 secondes. Merci, ndeko Bro. Bon, malheureusement naza porte-parole ya président Moïse Katumbi te. Et puis thème eza actualité ya mboka, tokomeka un peu kofrôler là-dessus. Biso toza plus focalisé mpona présentation ya offre politique na biso na kati ya Nouvel Élan oyo boye. Je crois d'ici semaine tozobanda, Adolphe Mojito akozala liboso ya bapanzisa yango mpona koprésenter programme d'action na biso oyo boye eza na 5 priorités. Tozomona défense, économie ya mboka et puis environnement. Bapriorité oyo eza kotalisa biso yango wana, parce que lelo oyo bosotali, omonaki mboka na biso eza. Vraiment ya kovanda te. Yango ezosenga na meti oyo boye bacongolais bayeba kosala choix moko ya malamu, parce que tozokende na période moko ya élection. Alors ezosenga vraiment que ntango tozozala liboso ya peuple oyo basangi courant, ndenge ndeko na ngai Martin Balela alobi awa boye, peuple oyo aza na problème ya mosala, peuple oyo aza na problème ya logement, baproblème wana nde yango eza kointéresser plus biso na kati ya lingomba na biso Nouvel Élan. Mais par rapport ya incident oyo elekani lobi, moi je pense que eza kotalisa baindice que démocratie nano eza na mboka na biso te. Et puis eloko na kosenga na bacongolais, bazonga nsima te, to accentuer, to allumer lisusu flamme wana ya pression mpona kofaire comprendre à M. Félix que le peuple nde moto aza souverain. Et je tiens ici à féliciter bandeko na biso ya bloc ya Lubumbashi oyo batambolaki samedi. Là je vois le président Martin Fayulu et les autres qui étaient là le samedi. Balongolaki kobanga, baaffronter réalité malgré il y avait une forte répression oyo biso mpe na kotia na biso na Nouvel Élan tokondanaki yango. Cela ne veut pas dire que lokola barespectaki itinéraire bapesaki bango te, basubir oyo bakokaki kosubir. Mais soki tolobi tozonga mpe na côté ya lutte oyo bazosala, moi selon baanalyse oyo nasali, cette lutte là ne profitera pas na président Martin Fayulu. Donc il faut à leader na bango. Non. Na fief na. Non, ya leader na bango te. Martin Fayulu. Martin Fayulu était le président élu. Ozo comprendre? Donc na minute oyo, de fait que baza bango tout quatre, bazobunda na sikoyo, bakoti na guerre ya leadership. Et puis sotali boye, omonaka no Martin Fayulu azodisparaître moke moke. Martin Fayulu. Oui. Pour le moment, on parle plus de Moïse Katumbi que Martin Fayulu. Yango tozosenga na Azoboma lutte na ye. Non, eza balutte moko, moi même nde baza na kati wana, eza balutte moko noble. Mais kotala Martin Fayulu ya 2018, 2019 ntina ba 2022, il n'est pas le même Martin oyo biso toyebelaki, parce que dans l'actualité récemment, vous allez voir que non, c'est Katumbi qui prend de l'avant. Et puis na kati ya balutte bazobunda wana, nalobaka yango l'autre fois que non, ce combat profite à des personnes et non à Martin Fayulu. Des personnes banani? Matata Ponyo oyo aza na baproblème judiciaire, aye kobatama nsima ya popularité ya Fayulu mpona kosukola e déjà bapesi babeki, basukoli Matata Ponyo. Vous allez comprendre que les Congolais, oyo baza bato moko trop sentimentaliste, bakomi kondima Matata Ponyo. Tobosani babi nyonso oyo Matata Ponyo asali pendant 5 ans comme premier ministre, ministre des Finances et puis directeur ya BCECO bisika azalaki. Soki tozwi Moïse Katumbi, Moïse Katumbi a des problèmes ya congolité oyo ya Noël Tshiani. Ozo comprendre? Yango eza komba na bato ya mibale. Omonake Moïse Katumbi akomi lisusu aimé plus na bacongolais que Martin Fayulu oyo boye bayibaki ye pouvoir na 2018. Peuple congolais abosani que non, Moïse Katumbi auti kobima na gouvernement à peine na Na Union sacrée. Na Union sacrée. Donc lui aussi, il a un bilan à présenter. Donc Moïse Katumbi n'est pas un donneur de leçons parce qu'il a travaillé avec Félix Tshisekedi. Et puis il faut ebango Moïse Katumbi akaboya na Félix Tshisekedi te. Il y a des députés qui sont là, qui soutiennent Félix Tshisekedi, badéputés ensemble. Il y a des ministres de Moïse Katumbi qui sont avec Félix Tshisekedi. Chéri Balongwa. Je vous dis. Christian Monda. Non, mais toujours, bien sûr, réfléchir. Non, réfléchir, on réfléchir. Non, pour moi, que bato wana baza na Félix et puis baye kozala Martin Fayulu. Donc Martin Fayulu déjà azo perdre combat wana. Ozomona nde comprendre? Alors soki bazalaki ensemble, ndenge bazo bato bazobunda lutte moko, il est fallu ndenge bazotambola, batambola bango tous quatre. L'autre ici, le président ya Envol, azalaki na France, akendaki koprésente nini, programme d'action na ye. Matata Ponyo azalaki na France 24, il s'était ressaisi na bapropos misusu. Aujourd'hui Moïse Katumbi fait cavalier seul. Donc ozomona ke bato wana, après bosangani wana, ntango mutu na mutu akoréussir mission na ye, bakopanzana, baye kodéplumer Martin Fayulu. Oyo biso tozobengisa président Martin Fayulu ya korevenir dans le bon sens. Parce que yetika na Lamuka, non? Non, parce que ils sont avec Félix. Moïse Katumbi aza na Félix, Kabila aza na Félix, Moïse Katumbi aza na Fayulu. Donc ozomona que non, c'est politique moko ya espionnage. Mais par rapport ya ce qui s'est passé hier na Erreur administrative. Na Congo Central, si on se souviendra, eza baindice moko dictatorial. Babani moto alona ya nguba aorécolte masango te, aorécolte nguba. Est ce que bino bozo se rappeler lisusu Moïse Katumbi, à l'époque il fut gouverneur ya Grand Katanga? Abimisaka arrêté moko no mpo okota na Katanga, il faut avoir un passeport, mais oza na kati ya Congo. Donc c'est Moïse Katumbi qui avait commencé dès le départ ya kovioler article 30 ya Constitution. Ozomona? Donc, mais biso soki tobi totalaka bamakambo wana, le Congo n'avancera pas. Très bien. Moi personnellement, nazo condamner acte wana. Gouverneur interpellé, hein? Bon, ekozala mpe bajeu politique, mais parce que na minute oyo omona ke soki baempêche Moïse Katumbi, eza peut-être que Félix mpe afabriqué ye opposant ke totombola Moïse Katumbi, to réduit Fayulu, ça peut être possible. Donc Très par bien. là, je rappelle aux Congolais d'être très prudent na bamakambo ezoleka na awa, parce que soki bozomona aujourd'hui, c'est Moïse Katumbi qui a plus parlé que Martin Fayulu oyo biso toyebela. Très bien, merci mwana mboka Marc Balela Martin. Est-ce que ezali erreur administrative kopekisa un individu aza na badroit na ye ya kokota na province moko, kotia barrière policière, bazala wana, baempêcher Moïse Katumbi na délégation? Il paraît badémontraki même podium batiaki wanga opesa meeting kuna. Est ce que fallait kosenga autorisation? Yo nde oza boye, mpona okende Katanga, mpona okende Mbujimai, il faut autorisation. Koempêcher Congolais akota na kati, eza erreur administrative ou ezali bacombine politique? Moi, vous savez, j'ai toujours l'habitude de dire que l'union sacrée est transforma biso te na Congolais insensible. Pour dire que le Congo restera le Congo et les individus bakoleka. Kolandisa makambo oyo esalamaki lobi, koanalyser yango, vous allez comprendre que le gouverneur a trébuché grave. Il a commis une grosse erreur oyo etikali tache moko na vie na ye politique. Donc seko na seko kombo na ye azwi tache moko bo oyo peut-être a ignorer yango lelo, mais histoire ekoretenir yango. C'est trop grave, mon frère, c'est trop grave. Je suis de l'Union sacrée, mais ici on parle Congo. C'est trop grave. Déjà, c'était quoi le message? Que une province n'est pas en mesure de sécuriser un seul parti politique ou alinga à la manifestation. C'est ça le message. Non, on doit être sérieux, s'il vous plaît. On est gouverneur pour sécuriser les Congolais et puis les natifs de votre circonscription, s'il faut le dire. N'est-ce pas? Et moto alongwe Katanga pour akende na Congo central, un Congolais, entre guillemets un Congolais, et comme il y est préjudice, et comme il y est problème pour affranchir la frontière. Pourquoi? On se pose tant de questions. C'était quoi le message? Bon, si les gouverneurs n'étaient pas prêts, il y a qu'à sécuriser. Est-ce que c'est au moins la manière, il y a qu'à gérer l'affaire? Est-ce que quand il fallait informer le gouverneur Kazuya Congo central? Je ne pense pas sur le plan, l'aspect individuel, à quoi qu'on informer était. Mais sur l'aspect politique, il faut informer parce que c'est lui l'autorité urbaine, provinciale. Il faut être au courant que non, manifestation, ils ont ça même pas pour la Moïse Katumbi, même kaka ba ne Congo bango moko. Ceux qui balingi ba sala ba manifestation na bango, normalement il faut ba informer ba autorité parce que sécurité na bango il faut ils assurer. Sécurité na bango il faut ils assurer. Gouverneur il faut payer sa autorisation, soka boyi aboyi, la manière aussi, la manière aussi, ça dégage, mais ça, c'est ça. Un Congolais entre guillemets exposé comme ça, leader d'opinion, non mon frère. Nous sommes une génération montante. On ne peut pas accepter certaines choses. Très bien. Sous prétexte que non, nous sommes de l'union sacrée. Non. Et puis, en connaissant le président Félix Antoine Tshisekedi, il ne peut jamais autoriser ce genre de comportement. Qu'on interdit Congolais, moi, Il qui ne peut jamais le faire. Moïse Katumbi n'est pas un danger pour Félix. Moïse Katumbi n'est pas un danger. Contrairement à pensé à gouverneur, il a, je sais pas. Apesi Moïse Katumbi babeki, c'est ça la politique. Un opposant alukaka toujours un incident. Ba opportunité. Ba opportunité pour se créer. Un opposant, il y a un leader, un mboka na biso, ayebisa biso alobi, ayebisa biso alobi, un homme politique, comme on est limwaka te. Même tentative ya viol, il faut créer yango, comme on aura la tongo etanga makaka. Leader politique azalaka toujours na posa ya Base. Base asala créer yango. Nani a favorisé yango? Soki lelo tolobeli yango eza parce que le gouverneur ayebaki kogérer ba émotion te. Pourquoi pas venir? Kozwa Moïse Katumbi, l'individu Moïse Katumbi, leader ya troupe wana, kokɔta na ye na gouvernorat provincial, ofanda na ye, osolisa, oyebisa ye que non, pour le moment ça peut pas aller. Recevoir ye. Recevoir ya quand même moi nasi na respect. Très bien. Parce que Moïse Katumbi n'est pas n'importe qui, on doit se le dire. Moïse n'est pas n'importe qui. Comment est-ce que kozwa Moïse, oexpose ye neti oyambi, je sais pas, oyambi Moïse? So danger mo esalama incident maintenant ngozala moto. Déjà, non seulement mpona Moïse Katumbi, kaka Congolais nyonso déjà place okobarrer route na frontière te mpo accéder na province mosusu. Il est libre de circuler. Très bien. Il est libre de circuler, c'est ça la loi de notre pays. Balobi même baétranger, soki baremplir kaka bacondition na bango, une fois baza na Congo, ils sont libres de circuler, libre. Donc akolongwa Kinshasa, ake Katanga, akolongwa Katanga, ake, ils sont libres, parce que déjà na entrée ANR apesaki ye, DGM apesaki ye accès, bapesaki ye accès ya kokɔta na mboka na biso. Mais pourquoi saboter une grande personnalité o réduire ye na Oza na Union sacrée, mozokondamner yango? Non, mon frère, l'Union sacrée ekotransformaka biso bacongolais insensible Mais te. tozela. Nous sommes jeunes. Aza interpellé Nous na sommes Kinshasa jeunes, lelo nous awa. sommes jeunes. En tout cas, moi, j'encourage pas à toya poser. Moïse Katumbi a informé ou pas, au moins il faut, Moïse a mérité respect. Très bien. Il faut te soutenir ba œuvre ya bien et non to ba anti valeur to prôner yango, c'est comme si ezalaki eloko moko ya bien. Non. Merci. Aujourd'hui, nous, nous sommes au pouvoir. Lobi tokozala mpe na opposition. Soki lelo tosoutenir baacte, lobi toloba nini? Très bien. Merci. Nakoma jurisprudence. Ce sont des choses oyo nga nakoki koautoriser yango te. Il a trébuché grave. Nga nayoki mawa mpo na le vieux Guy Bandu. Carrière politique na ye ezwi tâche moko oyo olongwaka lisusu te. Merci Serge Taboko. Oyoki nde bandeko alobi. Est-ce que ezali erreur ya administration? Est-ce qu'il fallait azwa temps ya kosécuriser Moïse, akota bien na Congo central, eloko moko esalama te? Est-ce que ezali état de droit? Est-ce que ezali, il fallait Moïse Katumbi informer ntango azali koya, eloko ayo ozokota Congo central, faut komake no nazoya gouverner, nazoya? Ezali erreur administrative ou ezali excès de zèle ya pouvoir? Merci ndeko Brown mpona motuna. Okopermettre ngai naloba eloko moko, surtout mpona codébatteur na ngai aza na loboko ya mwasi. Ndeko Bruno. Ndeko Bruno. Bino nyonso wana Lamuka. Lamuka eza oya bino to ya bango? Tika ngai na avance. Bacongolais nde baza na bazotala biso. Tolobaki ke topesi bango sanza 5, 5 mois. Bopesi Lamuka na bango 5 mois? Ndeko, tika ngai na avance. Ah ok, d'accord. Nazalaki na ndeko moko ya Nouvel Élan, je crois, na baje na bango kaka nde bazosala na chaîne ya ndeko ya Ntingi na DG wana. Nayebisaki eke topesi bino 5 mois. Ayaki awa, alobi na mission, alobaki biso nde tocréaki Mozito, Mozito, pardon, tocréaki Fayulu. Ayebi kutu ata koloba te soki na nani na Sainte Thérèse. Ayebi kutu kosala différence entre nini, soki taxe na impôt na oyo ezalaki RAM. Il a dit un peu de choses. Tofabrikaki lokola tosi tokei, totiki ye. Mais eloko ezokamwisa nga, ndeko aye, moto abi ke tofabrikaki ye, tokei, totiki ye. Nakamwi na plateau ya lelo abi oke kombo ya moziki ya Fayulu ezoyokana lisusu te. Donc ntango bino bokendaki na kombo ya nde boyokana kaka, donc ekiti nde kaka 2 jours oyo esika Moïse Katumbi baye. Donc ezalaki nango ntango bino bokei, ezalaki. En dehors de ça, ndeko, avec beaucoup d'amour oyo nakozala nango surtout na bino, omoni bandeko nyonso babundaki na etumba oyo, ezala kulutu Mozito, bamama bazali banazaka. Ntango nazotala bango, esalaka mpasi mingi. Surtout babi nazozongela nde alobaki na ndeko na nga Lumumba, boza bajeune, bapoliticien bamanipule biso te. Moi, ntango ozobunda etumba, fo oyokaka na kati na yo. Donc oyebi ke soki totiki ata makambo ya pambapamba, tokei na baélection en bonne et due forme boye, oyo tricherie ezali te, ndeko Mozito akozwa te ata 4 place, akokoma te. Oh. C'est-à-dire nyonso ezosalema oyo, chemin ezalaki nini? To isole Mozito, to isole Fayulu. Mwa ndenge Félix arécupéraki bango nyonso, to isole ye. Maintenant il est surpris ke moto yango baisole, mais bato bazali na crédibilité internationale lokola bamukwege, les autres, bamatata, bakatumbi bazoya. Esozo comprendre nde mpasi zuwa yango wana ekomi sikoyo te. Kombo na ekimi, mais kombo na ekimi, otikaki ata kombo elimwe problème ese. Ntango toyokanaki kuna, tokanaki tosala compétition ya kistar, nani banda kolobela place ya kolobela JB, bakomi kolobela Sege. Awa eza likambo tokobunda mpo na mboka. Toza nano makambo ya bacandidature te. Le reste là, soki baolobela Katumbi lelo mingi, mabe ezali wapi? Donc de peuple alobela nde Mozito ta, alobela nde Katumbi. Merci beaucoup. Donc elingi koloba ke baconfusion nyonso wana na kati na bino. Boyebi eloko nini bozoluka te. Tobunda mpona mboka, il n'est pas encore tard. Bozonga na komba oyo tobundaki na bino. Nasi nayebisaki ndeko wana émission wana, moi c'est l'homme de Dieu. Soki makambo bozoloba eke c'est Fayulu qui est le problème, ye nde moto azali complice ya makambo oyo, Nzambe akosanctionne ye avec tout ce que les autres ont fait, peut-être apport na bango na etumbo depuis tokendaki Genève. Alors sikoyo interdiction. Ndeko na ngai, la peur a envahi groupe ya ndeko Félix, tu peux pas imaginer. C'est-à-dire ndenge bazali wana, omoni Kabila adosala biloko na ye, kuta andosala yango proprement. Kabila osala kutu, par exemple na CENI, atiki mpenza opposition ye na motu na bango en bonne et due forme, ezala 2006 na 2011. Mais ntango okóma kuna, badébauche yo, baexorcise yo. Omonaka moto wana kati kuna, nga Kalambai, moto UDPS, mais soki otali agir na ye, kabiliste mobimba. Ntango banda kotuna ye moko, ye nga moto ya Kabila, e pardon, nga moto UDPS. Omoni mama moko azalaki MLC wana, MLC bi tochange, nakochange te, mais azalaka na MLC, mais MLC moto batindaka bichange. Voilà comment stratégie quand même Kabila. Nde sikoyo ndeko Félix nde osanti, nayebi te soki bazokanisaki toza na jungle. Namoni na baantiquité, jungle ezalaki période oyo, période ya noir oyo, ce qui était plus fort écraser ce qui était plus faible. Bon, idée na ye eza yango wana. Quand vous voyez un chef de l'État avec beaucoup d'humilité asali point de presse, mokili ezolanda, abi na Congo kuna opposition ya petepete. Nayebi te ata ndeko na ngai azali akontrine, napesaka ata opposition ya petepete ya na mposa batumba bamituka bato, ana mposa babuka biloko ya bato. Omoi ndenge esalemaki wana, ake otala mwana wana, aremercie policier wana. O policier wana ablokaka ye, olobaka abi omoni soki Kabila nandimaki, me nakomi mpe premier ministre ndenge Kabila azopropose ngawa, mais soki lobi nakomi, bokozala mituka na bino. Lobi abisaki biso ke policier wana asalaki mabe ya marché, aki ofélicité abi obiki naza na image wana, nakotindelo yango. Donc ndeko azosala, la peur a envahi le cas ya ndeko Félix. Bayebi eloko bazosala te, mais tozopesa conseil na bandeko. Hitler aza wapi? Bamussolini baza wapi? Bakadafi baza wapi? Toyaki na bakombo mosusu oso batangi yo na Kinshasa kaka, okoti na se ya mbeto, timoli kotu libulu, omonana te po ebiki okobika te. Bangwanda baza wapi? Tozalaki na bajeune mosusu awa, lelo oyo bazalaki bakolongola basango me bilamba ntina baeglize isongo. Peuple aza lokola mai, mai bakanga yango te, mai basalelaka ye nzela. On ne défie pas tout un peuple. Donc nakanisi bandeko basi balobi, malgré ndeko azoloba bango na likukuma o te, ebongaki si le plan politique, nayebi te na disposition nini nde si le plan politique ekende, akende koinforme ye. Certes, quand on veut organiser une marche, constitution ebisi biso na article 26 elobi on informe autorité administrative établie pour apprendre acte, azwa bamesure sécuritaire. Bakotinda la police oyo afutamaka na mbongo ya bacontribuable congolais mpo asécuriser. En plus ake esu na baélément de langage ya tribalisme eza koenvahi bango mikolo oyo, bane Congo, c'est-à-dire mpo na ye na ensemble kuna na Bakongo ezalaka bane Congo. Alobi boye, soki bane Congo balingi me basala, baorganiser manifestation, mais bane Congo, il a dit ça ici. Onga nayebi, nous parlons Congo, c'est-à-dire esengeli kose limiter ensemble elingi esala marche nango, manifestation yango, bakokende koinforme. Oza likambo kobeta masolo bane Congo te, kobeta lisolo ya baéquatorien te, kobeta lisolo ya bakasaye te. C'est-à-dire eloko ya envahi bango yango wana. Ntango bakende kosenga marche, eya likambo bane Congo te, mpo bane Congo ici entre la dimension culturelle. Ici nous parlons parti politique, une organisation privée oyo ezali na baambition mpona koconquérir pouvoir. Ça n'a rien à voir avec la dimension culturelle. Ne Congo ezali dimension culturelle, ozo comprendre? Donc nde mpasi esika yango wana, bazali na droit ya koinformer un point entre. Donc disposition moko ta conseil olobi ke moto si le plan politique akende kotuna, babenga talema plus loin, alobi ke akoki koautoriser ou pas. Disposition kobaki ya koautoriser ou pas ezalaka te. On prend acte et tu prends des dispositions. Question avant napesa Roland Tali maloba. Ndenge osalaki marche samedi le 20 nde elekaki wana, nani apesaka itinéraire? Ezalaka gouverneur nde fo apesa bino itinéraire to itinéraire bino nde bosenga? C'est-à-dire na document oyo ozali kokoma, conformément à l'article 26, okomotive d'abord, c'est-à-dire kokoma komotive eloko nini olingi kosala, parce que tondimaki démocratie, tozali na monarchie te. Na démocratie, totikala même na hypothèse ke tokendaki na baélection transparente et ke baoyo baganye nde bango baza na pouvoir. Oyo baza na pouvoir basalaka bamarche te. Je mets quiconque au défi ayebisanga pays nini omoni basalaka bamarche te. Oyo bake osoutenir te, bango baza nde kogérer. Ozo comprendre? Sikoyo baoyo bazwaki suffrage majoritaire te, bango nde babengi bango opposition. Sikoyo lolenge na bango kos'exprimer en démocratie, en particulier le cas ya Congo, bakos'exprimer soit na bamarche, na balettre, na badéclaration. Ozo comprendre? Oyo bazokamba, oyo basalaka bamarche te, bango nde baza koagir. Alors sikoyo, dans la faisabilité, c'est-à-dire ntango bokomotive objectif na bino na itinéraire, motivation, soki bokosala marche yango mpo na nini mpe bokosalela yango wapi, alors nde ye akoréceptionne document na bino mpo na faisabilité. Nde tolobi likambo ya koapprouve na koapprouve ezali kuna te, ezali likambo ya koprendre acte. Mpo na nini? Elimbisa ndeko, tokendaki na Sun City, toyebaki ke tozali na état dictatorial. Ozo comprendre? Alors na